merci mpo clike na video oyo naliki na explike oo ndenge nini okoki kosala po soki oza na ligne so uh, na whatsapp motu amona te kowa na line obien soki omoni bastati ya bato otali bastati ya bato motomotu mw ta komprendre kompren ke otali stati naye e epesaemarke te ata soki pe ofungoli bamessage ya moto ekomarke te ok

tango nafini na compte na, na ngai oyo eza na kati ya compte nafini na privacité na privacité okokuta mbuma oyo ea oyyanga na desativa mpo ata namoni statue naoyo okomona te mais normalement ya yo okokuta yango eza ativé yango soki omoni statue ya bato emonanakaki omoni ok anga ezalaka desactive ata na moni stati na yo ata okomeiga message nga namoni yo oomona teke nga na visualisé loba nga nazongiselo yo reponse nde o comprendre ke na moni ok na baoyo basi basoloi nga na whatsapp ayebike eza bongo soki nazongiselo yo réponse te natalikaa message no omonake na visualisé te lo nini osala il faut odesactive mbuma wana

na klike na message na ye natangi message nyonso oyo yo alobi message ecrit natangi message nyonso ndenge alobi nasina a explikaki bino ndenge nini yaoyoka bavoise esa motoyayebaka oyoki bavoice na ye ndenge nini ya kotransfere nini boluka na bavideo na kati ya page natangi deya message na ye après nazongi na nga ntango nazongi bomoni esignyale eloko te

sabone nakokisa 10 abones na youtube nanga oyoya sika mpo na bana kosala ba na bino balive na kopesa bino bacur ya makambo ebeleebele ya bateknolojie mpo comprendre awa ah, bomoni ndenge nazongi lisusu ntango toujour yanga eza desativé soki o ativa ango bato bakokoma komona yo oza na line bato baanamonae kotangi bamessage bato bakomona mono nyonso me soki odesative omoni otanga makambo ninso oza likoló wana moto akomona yo te yango nazozonga susu koexplika yo moto akomona yo te so otangi ede moninga kozwa mayela moninga ofele te ozwi nzela obimi te kosala ngo oteyaki mitema mabe na finele oyo statie moko oyo statie ya kamarade na nga ngai na vizwalize statie na ye biloko naye nyonso atyeyi biloko na alye ma ye aomona ngai te bosabone plis bosabone plis balobenanga mingi keno ziza soki danasi na klike na message moto wana acomprendre ke nga si na moni nazo explike oyo ndenini okosalake ato klike na message a moutou, moutou, a teke, video, ya moto motoacomprendre teke osi omoni yoka ngai bien mpo o comprendre nalingi nakobanda kaka kotia bavideo oyo ya makambo ya telefone na youtube na ngai ya sika nkombo na ngo eza ziza star okoti, okoti na kati ya page nanga na likolo ya page nanga okokuta youtube nango eza wana kota kuna osabone mpo kuna nabonotiaababiloko nyonso yatelefone oza na ngo posa kuna okokuta ngo kuna okozwa baréponse nango ya milai mpo kuna awa video eza mokuse awa nayekanalakisayo nde nini okomona soki osisi kotanga message ya moto motuoy acomprendre teke yo osi omoni deja message na ye elingi olobake message soki ekoi na telefone na yo eza okoti na kati ya watsapp na yo so okoti na kati ya whatsapp ndeti oyo eza stati atanga so natali stati naookomona te naclike na message ya moto

tunanga baqesio na